Ouais, bonjour, toi Lissous, toi Zanabino Kaka, la carte à continuité, y a ma zone absolue tout ça, car y a ma terrain. Toi, pour toi, précision, pas docteur, docteur Katoto Richard, ou Azan avec Tar. Toi, mais docteur, expliquez-moi, pour votre bail, bah vraiment bien, et si Kanini, bah hectare na Oezali. Ah oui, bah hectare na Oezana, na Bandundu, na commune Ansele, quartier Mikondo na village Bandundu wanande sika mabele na ngaisa Bandundu ngaisa Bandundu a village ya Kikwiti kuna ou bien village kaka na kati ya je sais pas village ni Bandundu précisez bon Bandundu tout justement tokota na Bibwa na wenja Bibwa soko tokomi na Petizo tokoti wana na wenja Bibwa ti pembeni ya Mangingingi oyo moto nyoso bakende usambela wanande Isika penda mabili na ngaisa. Isa Bandundu oya Bandundu teme Bandundu oya village Bandundu na quartier passage pembeni ya Mangingingi. Mangingingi oya Ngumba, Mangingingi oya wapi ya quartier oyo tozaka na maluku. Bien Mangingingi wapi? Mangingingi oya biso ya Nsele. Oyo moto tu bayebi ke tokende ke losambo na Mangingingi eza na commune ya Nsele. Na se ya Mangingingi wana nde sika mabele na ngai za oyo moto tu ayebi yango. Ok, docteur, pesi biso précision donc eza na commune ya Nsele na quartier Bibwa na entrée ya zo petit zo juste na marché ya Bibwa okoti alobi derrière Mangingingi. Mais docteur, place na o eza ndenge oyebisi biso accessibilité nzela mpona okoma tina ba hectare tokosala ndeni. Toki na na mituka, je sais pas toki na na ni pona koma ti na kati ya hectare na. Oui, en tout cas pona ngai nzela eza kitoko, nzela eza kitoko mituka ekota kana bato bana buzi na bango bakota na mituka, me na biso buzi zate tokota kana moto. Na moto soki tokoti na moto to sala ka peuple ba 25 minutes tokomi na mabili. Donc si je comprends bien, moto de kotara moto kota kana ba mituka o eza na traction, c'est-à-dire mituka se eroki o kota te. Donc o eza na pick-up, eza na long cruiser na o eza na mituka mwa likolo pi ya traction o komati esika ba hectare ya papa na biso docteur Richard Ezali. Et maintenant docteur, koteka yo nde oza propriétaire ya place ozo teka, mikanda ozo tekela yango eza mikanda nini? Bon, na zana mikanda ya bankolo mabele, na mikanda ba groupement, bon, ba koutimye na zana ango, na mikanda quartier, na zape na mikanda commune. Bon, pona okoma na kadastre, esen goza na mwaye, lokola na mwaye te na talipe ba gitare ze bele, bon. Ya omo ina bando teka, sogi na teki yo ya moni ga zana bozuinda okoma tina nivou ya kadastre, nga na suka na nivou ya commune. Ok, donc talobi mikanda na e akoteka akote pona ote koza ba terrain wana mikanda eza na problème mon côté. Mais est-ce que docteur est-ce que mikanda ba hectare wana plutôt hectare soki tozwi yango ezala na mutu mosusu ta koya koyebisa biso ke non bien que bozwaki mikanda boye ezalaki ya ngai donc eza terrain moko ya problème te? Non, terrain na ngai eza na problème te, pona nazwaki bato ya commune tokitaki batalaki naza na problème na moto te. Pona somba terrain wana depuis mosu na somba depuis 2014, moi mosu na somba 2018 ti lelo meme na bato na tekela bazosala misala bien biso wana tolinga ba problème te. Puisque déjà docteur aussi au tekela ba hectare mosusu donc ya roteka o etikali eza combien? Bon, normalement, on a tikali sur Natali, bien on a ôté kaisa locola 12 hectares, on a ôté ka moi tikali mususu a moyen alobe ate po wana za vie privée en amoko. Mais on a ôté kaisa 12 hectares, on a ôté ka. OK, merci beaucoup chers téléspectateurs et vous qui nous suivez. Donc tu as été clair par rapport à ba hectare o ya Bibwa, accessibilité na nzele ezali bien. Tokota na moto soit na mutuka tokota toketi kuna tomoni ba terrain na biso eza bien. Et maintenant docteur to sepe na ndenge éclaircir biso pona talo kasi docteur le prix c'est à combien, vous vendez le tar à combien? Bon ngai lokola na komi na pasi pona na luka mwaye ya kobongisa ba hectare etikali na tie prix na nga na 3500 à débattre 3500 à débattre
soki moto aye na pri wana tokoyeba ndenge ya tokosolola nasololaka na nga bie na bato oyo basombe mpa na nga ti lelo bayebi ndenge nazalaka naza moto ya gauche droite te. Merci beaucoup docteur. Le docteur a été clair na ba prix na ye na bisika na ye na banzela na ye nyonso puis na ba document na ye nyonso eza au grand complet. Mais docteur toyasu na question mosusu tozo tuna yo pour na ba quartier wana pour na hectare wana est-ce que na quartier eza bien sécurité ezali est-ce que sécurité eza na quartier puisque Kinshasa est comme un problème est-ce que sécurité na quartier kota ba hectare na bible si ko bisi biso na sécurité ezali en tout cas na quartier na biso to un problème te biso kuna moyibi eza te kuluna te bon quartier na biso eza bien to un problème te bon banda prince banda entrée à Bibwa si bokoma ba hectare et okoza à peu près combien de kilomètres ba kilometrage en tout cas na yibi yango te bon na yibi ka banda makadam ti kuna tosalaka de 25 minutes tosa 25 na moto moto tosa 25 minutes ndo na yibi ka yango wana. Ah ok, maintenant est-ce que mai na courant eza pembeni est-ce que batu basi bakoti na kati ya mboka hein to ba parce que mute bonga tatanga zo leka batu se baza esa ka mwa bien est-ce que construction ba déjà au kota est-ce que mai na courant eza bien biezali to eza te ba kuna eza mboka oyo kita ba lobeni village bandundu fo eza mboka na kati ya mboka wana ya mboka ya kala o batu ba botama wana bakola wana kura eza te me tomelaka mai ya source twana ba source eza ebele na kati ya mboka wana me mai pendo ya pompe en tout cas kuna eza te toza nde na source penda o batu ti lelo na tekela bazosala maziba ya bambisi baita baosala yango wana na mai wana me mai oyo ya robine yake oke bofungo e robine kuna mai wana eza te. Ok, tout lundi, docteur nous a expliqué que maï ezate, comme même maï a source, ezate, maï a source, ezate, maï a bien, ezate, maï, oh, bisous, se seigne, tombe, là, quoi. Donc, parce que c'est pur. Et puis après, courant ezate, ezate, village, alors, ezate, village à Kalamé, bah, tiens, courant, t'es, parce que ezate, un peu moins moussika. Donc, on a expliqué, bisous, ezate, un village, mangengengé, vous connaissez tous, bisous, c'est, mangengé, t'es, gendara, au sambé, là. Ngomba, nous ici, là, ngomba, mangengengé, donc, ngomba, mangengengé, ezate, la cima. Donc, liboso, ngomba mangengenge et na si ngomba mangengenge nde sika ba hectare ya papa Richard papa docteur Richard Katoto ezali. Ok na bino bakbola na biso toza na bino to continue ko sa na bino to pesi merci na batyo so toza ah derrière le caméra et puis na docteur Mpanzi na nga maman Sabine et na maman Rebecca merci beaucoup.